batia wa musisa moko zaka na kingo na biso awa na bane betaka rien eloko te batali awa na liboko awa eloko te ba docteur ba komisatu ba yese ba me docteur oza ko boma nzuto pamba mo asa kufakika ti azokatisa na ye mwana deja zaki akufa ba yeko tala ye na saba na musiso ya lokolo awa eza ko beta après 10 minutes ça le temps ya tali atimbia ayebisi docteur wana lobi maintenant nanu mwana akepenza te docteur wana simbi abite wana za makanisi na yo ayebisi docteur Omanga kolo yolo medical abi wana za makanisi na yo mwana oyo meme wana ezobeta te madame mwana akufi nga te docteur mwana nanga akufi te mwana azali akufi te jamais nga na kolongwa awa mwana ngaye il faut le lait mwana faut ekota mwana akufi te docteur Omanga tali abengi sikoyo ba matisa oxygène ba le wana ba infirmière mutu bazaki belé ba infirmier bazaka pe mingi te bana base ba meki ko mema esimbi te abi bon tokita na se tokite na salle d'urgence tokoti kuna tofane batie maître Avatar babandi ko réanimer maître Avatar eloko te mo pepe ezati ba régler bomboni tina 10 et kende sale egui ou pas rien zéro banda awe koti makasi miso ba 3 mois non naloba 2 mois kaka oya kuvezi wana 2 mois kaka ya semaine kaka ndinga kotaki okendaki ba physique donc 2 mois kaka oya kuvezi donc avec 2 mois ya kuvezi afana na kata kuvezi allez sikoyo babandi ko réanimer banda 19 heures réanimation ko réanimer docteur alembi bombone bazu ya entonnoir mbala liboso na mona ke ba réanimaka mutu pe na entonnoir ba ye na entonnoir wana bakoti maître Avatar na munoko docteur Omanga bao ba yebe docteur Omanga ba yebi ndenga zalaki mutetela wana azaki munene penza zo siko na mwa eloko moko boya muke batia entonnoir siko docteur Omanga zu munoko na ye akangisi na entonnoir wana azaka pe libo munene docteur Omanga soka fuli mu pepe wana libuma maître Avatar moni mati tango epe docteur Omanga kolemba libumu pesa nini ekiti mu pepe nyoso esili docteur abandika kosala ndengo na kosala ndengo tokomi 22h30 mais tie mususu aye ayebisi alobi docteur ozali kosala eloko yo pona nini alobi maintenant ndenge nini okoyeba ke nzambe asali mutu ame ya mutu ya bimisi ame wana soki aza na confiance ke ame ya mutu ya bimisi ezali sala makasi ezala mama lobi mwana kufite ngape naza na kondima ke ya kufite siko docteur na lobi ne bo loka yoza na kondima kufite ozo sala ngopwani abi naza ko réanimer banda ko réanimer maître Avatar 5 heures papa banda na telema 19 heures nga mama na bino 5 buto eumeli na bomo inangai tongo ebonango kotana na misabu moto nazomona te bilaka na yo nateli yo motema olobaki nakozala mokila te nakozala moto Congo promo defate Bolanda Congo promo pour ezolo la vérité. Avec Congo promo, it's not the same. C'est pas pareil. Check. Igela coiffe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Kanda, taba, ikote. Ensi. Nganda taba. Fenenene. Nganda taba. Chez Hugues la coiffe Icotey. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois.
À la petite porte à gauche, association Hugues Ikoté. 01 41 55 0000. Ntaba Ikoté. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous ne serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa, plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import, Michel Atlantic Shipping. Et yé, bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusuti. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penzate. Please, bakoya koza koli tinanda. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Hugues la coiffe Ikoté. Salon Hugues la coiffe Ikoté. Une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Hugues la coiffe Ikoté. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikoté.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikoté, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikoté, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 0000. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikoté, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut nous changer. Salon Hugues la coiffe Ikoté. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, nindindi pour les hommes. Shalom, shalom, peuple de partout, vous qui suivez cette grande émission, la Réalité chrétienne avec Yves Ipan, Tosso, directeur des infos. La fin avec la série continue toujours dans votre site Congo pour mon TV avec les boss américains, Rafungin de Bossa Dallas. Merci à toi, Raiskang, le super pro caméraman, va RDC. Voilà, nous sommes ici à Ngaliema et Paiwa Pitoye, Kosololana, Bande Konabus, plutôt c'est les communes, plutôt il y a Mongafo, là, donc dans la commune de Mongafo, et Paiwa Pitoye Koluka, Maître Avatar, Jean-Pierre Manzolo, Boluka Kiming, Botuna Gipemo Mingi, et souvent, Botuna Raba question n'a bien belé, to solo laka, mais Lelo, cette fois-ci, n'a pas qu'il faut comme ça, message, n'a pas question, n'a pas Botuna, et à part, on a aussi, tout ça, maman évangéliste, on a dit bon, maman,
oyo aboti Maître Avatar oyo akolisi akomi lelo évangéliste Moseni Nzambe toye koluka ye mpe pour que tosolola toyeba nini epousse ye lelo akomi évangéliste. Est-ce que Nzambe atindi ye to ye moko asengi kaka nde makambo ngo esalaka akoma lelo Moseni Nzambe parce que babi yango nde ezofuta na kati ya ville ya Kinshasa, yango nde ezofuta na RDC tosolola na mama. Mais avant tout topesa déjà mbote na Maître Avatar Jean-Pierre Manzolo. Bonjour Boni. Oui, bonjour. Merci beaucoup pour l'invitation. Mbote aussi na balandi nyos. Voilà, merci to s'appelle maman Mbote. Bonjour maman. Bonjour. Sentez-vous bien. Eza malamu. Voilà, merci maman tozongele mo muke meto so Maître Avatar et Maître Avatar mikolo belé bande bato tuna tant de questions au kenda wa plus ou moins té kubunga oyo c'est dire quoi? Bon, seulement que comme na pesa kaba kokora spiritualité awa na Congo bali bengi sakangai mingi na ba église misusu comme ba loge misusu comme ba Rose Croix bali bengi sakangai mingi pona kwa le pesa bango ba cour ngamoko mpe na le pesa ba cour ba délivrance à part wana qui avocat ya ngwani mekaki mpe kwa les ngai temps mende sikoyo na tiki nanu mwa qui avocat kaka ndambu pona na sala nanu na makambo Nzambe mbe sima nango na kozongela susu pona na défendre bato na justice. Donc tous les misala wana ya ngwana motesalaki ke nona zala moi absent. Voilà. Mais ma besa te ko kende ko pesa chrétien qui ne pesa mateya na ba tu ya Rose Croix parce que monte bata ba loge to ebi bango ndengwana o bato babangaka pusa na pembe na bango mais yo chrétien ozo kotana bango ozo pesa bango so ma besa te ndeko nanga soki to ali tali na livre ya Daniel 1 la Bible dit roi atali Daniel atali Shadrach atali Abnego atali na moko na bango roi alobi keno amoni na kati na bango baza 10 fois supérieur que ba magicien baza 10 fois supérieur que ba astrologue baza 10 fois supérieur que ba devin. Donc moto azali kwa li salela Nzambe insengeli aleka bato akisi na mayele pe na pouvoir parce que connaissance nyoso yo Satan zwa baloge satanique bazwa ezali connaissance oyo evute ya mpa ya Nzambe. Donc ezali mabete ko ali pesa bata baloge misusu ba leçon tomoni meme na Bible roi tsaki Daniel chef ya ba magicien ya royaume na ye parce que pembeni ya mokonzi nyonso ezalaka na banganga siko bale nganga nyonso oyo bazaki pembeni ya roi mokonzi na bango ezalaki Daniel ezalaki na bangango oyo bazalaki bato akisi satanique misusu balekisa bato mais Daniel mutabane kwa ali koche bango. Alors pona ozala 10 fois supérieur que moto et sengeli oyeba nyonso ye yebi simanango oleki mais ye ayebi oyo yo yebite. Deuxième chose Nzamba azali on dirait lilala e panzani connaissance Nzambe ko alezwango kaka na église na yote Nzamba kata na eteni même talo ale na monoko ya moibi ya ndoki Nzamba azwa pema na yindambo kiboye ata ngona kati ya wana dobinini aimez-vous les uns les autres soki to alezali na bolingo pona nini ko ale rejeter baninga parce que bazali ko ale partager même foi na bisote. Voilà un peu. Voilà, merci. Et Michel le lézard spécial pour la maman. Et ça vraiment pour la mettre Avatar. Mais to yiba moi mokeye juste pour 10 minutes. Tous les questions. Oh, dès qu'on a besoin de la biso à niveau ya Maroc, comme les chacha. Et à l'objet comment souvent, à mettre Avatar te. Abi lelo ivipan comme c'est un message pas mettre Avatar surtout ba question nga et ça primordial pour naye à répondre nga et ça nga bien parce que ndekopé a umeli mwa mingi na mboka Maroc et azo comprendre te atinaki mo ba question awa ya tozo luka to solo là et to ye Bonjour. Fais ça code papa. Mais papa,
JB Service ils ont partout dans le monde, au Canada, États-Unis, partout même à Londres, bas c'est le Calaming JB Service, ils ont comme un service là-bas on est voilà. Na benga moi hein. Pour y yebi habitude, Sami a yebi que JB Service ils en arrière. Mais puis besoin de prendre et comme na Paris. Ah on a biso na Bretagne là, tozana ngona Nantes, tozana ngona Pontivy, tozana ngona Saint-Brieuc, tozana ngona Loudéac, tozana ngona Angers na Balema. Sikoyo afongoli mususu na Paris. Bambo ke bele boy. JB Service, boza makambo. Bana poto, bana mokili mobimba. Partout dans le monde. Après ça manko na JB Service. Sainte-Thérèse na Chili. Station Sainte-Thérèse na Sibanango en face de la police. Kune bakangi batu awa yo kangi koli. JB Service. Ayuna. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, c'est la rapport à l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo promo Rafingindu nde naninga mabete Congo promo Rafingindu aza mutu aza na mbongo boga aza na bakara danger donc mutanzala te. En tout cas félicitations, merci Sito Oumela. Rafingindu le présentateur la force créative Congo promo Congo Boroto ça n'a pas militaire na Congo promo. Et faites comme moi, allez voir Congo promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo promo. Avec Rafingindu, Congo promo ne tombera jamais. Bigolo Congo promo nde. Ouais, balobi Rafingindu. Congo promo toujours, grande puissance. Come Congo promo qui torcos net in a film. Congo promo babundana nango. Rafingindu. Congo promo. Wata plus wata na bi boss là. Ba nini oyo ndeko bako pesa comme bah réponse et pas à mettre avatar. Toujours première question là déjà toujours ensemble biso na Yves ba question na ngai yango nazo tuna ya liboso na ngai na tuna question oyo par rapport ya Jésus-Christ na Bible ezoloba na biso ke tango ange abimelaki Marie ayebisaki eke akozwa zemi akobota mwana pe mwana yango bakobenga ye Emmanuel. Sikoyo ngai na comprenaka te pourquoi tango Jésus-Christ abotami monde entier bengaka ye Emmanuel te mais kombango euta wapi? Monde entier bengaka ye Emmanuel te mais ebenga ye Jésus-Christ kombango euta wapi? Nde yango question ana vraiment tunela ngai pa ya maître. Pourquoi babenga ye Emmanuel te ndenge ange ayebisaka Marie tango abimelaka ye? Pourquoi babenga ye Emmanuel te na monde entier kombo ye kobima Jésus? Nalingaka na ye beza po na nini? Voilà, ça c'est la première question, maître. Pourquoi Jésus kombo na liboso ezaki Emmanuel o batun so bayebaki mais et comment Jésus comment question on a de quoi tuni yango wana et puis tozongela aussi pour na ba question tikali. Merci. Premièrement, question n'est vraiment zali crucial. Premièrement, c'est ngili toye bakino. Yavant motoya na mokili alekaka nano na ba diverses planètes. Ou vivre kuna ou évoluer soki okufi simanango bakoki koluka koma susu kwa le peso deuxième chance pour na oya wana planète terre sala cet âge ceux qui réussir bakoduka susu ni yo planète moko bako tinda yo selon ni mission yo ba les 24 veillard nzambe ya sala bango ba le koma likolo a destin na yo grand maître Jésus-Christ yavana no aya na mokili azalaki empereur na planète soleil kuna na leur nini c'est très soleil na le moi Jésus azalaki empereur parce que moyo yo to mona koyo na kati zaka na batu bafanda na kati mais chaque planète ezalaka na des aspects ezali na plan visible na plan invisible eza la planète terre na biso ezali na partie physique oyo ezali na partie invisible moyo yo to mona koyo
na kati nango ezali na ba continent, ezali na mai, ezali même na ba nzete na moko ya ba émission na lobelaka voyage nanga na moi makambo na monaka kuna koma sale maka. Alors kuna na soleil bango nyonso bazalaka pur. Donc bazalaka jamais na makanisa mabe, bazalaka illuminé, donc bazalaka déjà basantu. Parce que kuna bandoki bazalaka te, possession ezalaka te, motema mabe ezalaka te. Dernière technologie na biso et pana bango ezali on dirait déjà ya moyen âge, déjà eleka parce que bango kuna bazali trop évolué. Alors Jésus azaki empereur kuna. Kombone ezalaki Emmanuel. Tango yo moto asali mabe na mokili, nzamba bandaki koluka. Nani akoya pona azala exemple yo bato ya mokili bakolanda da pona base perfectionner, pona base libérer na bamambe. Parce que male stumu nyoso bato ba salaka bebisaka environnement et bebisaka pe meme na li tir. Kala lion abandaka kolia batute. Mai bandaka komela batute. Moto bandaka koalize kisa batute. Tango yo moto akomi koalisala mabe, moto a corrompre nature. Nature komi hostile envers moto. Ba érosion komi koali sale manaba tsunami. Parce que mai lobi ezali pona mabe na bino moto biso peut-être tokoki ko les punition spirituelle. Alors biso toko s'évangile sur yo. Moto bandaki ko zikisa te elobi ezali pona mabe na bino moto biso tokoki ko les punition. Biso toko s'évangile. Tigra lobi biso to alezaki badu comme ba niaou mende pona bino batu biso lelo tokomi ko ali souffrir. Toko se venger nature comme c'est-il. Alors nzamba lingia réali récupérer moto sima jardin d'Éden que non et sengeli moi batu ba vivre na perfection pona ba vivre na perfection et sengeli na tinde la bango professeur soit un exemple nzamba tinda ba Abraham baya mende na moment moko boye qui aurait gay bandaki ko agir bandaki ko aller ça la ba erreur prévenez Abraham nani nanyo Moïse kotaka na nini terre promise nzamba tinzi ba avatar ndenge mende exemple parfait ezalaki te. Alors a tinzi ange Gabriel na ancêtre soleil a tinzi na soleil kuna na soleil ba le moni empereur moko azalaki trop pire trop net kombone ezalaki nanyo Emmanuel babi bon empereur et Emmanuel grand alors Seigneur a tindingai pona ko ali senga na yo parce que kuna na moi bazali na nzoto boy neti biso mende bazali ba éternel mais qui est éternel na bangwana bazali na ba ajo bango ba donc ba les changer ka ba dimension donc quoi les changer dimension et celui li on dirait ni liwa bazali na période esenga ka ba les changer dimension comme biso bazali na période esenga li okufa yangwana ndenge voyage ya ba dimension. Alors bango kuna ba les vomela ka vraiment ba année et belle ba ni millions d'années ba le bien ba Emmanuel bazakuni belé na monde ngona donc yende siko kombone zalaki Emmanuel mende ndekoni musupe bazali belé donc Jésus azala Emmanuel azamona nzambe te yoka kasina ko arriver parce que biso nyoso to les ali bana nzambe même ata Satan zali bana nzambe parce que biso nyoso to les na souffre ya nzambe donc to les ali continuité ya nzambe. C'est comme nzamba longoli mpe manaye atena libanga eza mwana ye azulongoli mpe manaye atena ndoki aza mwana ye alongoli mpe manaye atena ange azali mwana na biso nyoso to alezali ba image ya nzambe mais ndesiko esengeli siko to ale la mosa divinité wana mais ninyi kwa le salema tango ba li keina soleil ba li trouver empereur Emmanuel ba le ndobi na mission na yo esengeli yo kena na planète terre mende venino eko alizala nord malete o ko fanda na libumu ya nanyo yo reine oyo azalia wana soleil reine wana komone ezaki Isis
ntango akokita na mokili bakobenga existe bakopesa nkombo Marie balobi alors reine oyo donc reine Marie moto akoya na mokili okofanda na libomo na ye yava nini oyo yo Maria azwa zemi nsengeli Maria sangana ampase rapport na nani yo divinité donc Saint-Esprit soit nzambe alors le na katsa maki wana mpona soki mwasi na mobali basangani na le 7e jour bale 20 les 4 veillard bale zwaka molimo moko ba kotisi yango na kati ya zemi alors bale lakisi mission na ye yango noko mona na Bible na livre ya Isaïe y avant naissance à Jésus et Isaïe a debi que non mwasi moko a kozala vierge mais a kozwa zemi. Deuxièmement, mwana akobota kombone kwa lezala Emmanuel ko diriger monde na nini bâton de fer kwa lezala na royauté na ba Paul na ye principauté na tout na ye ko régner sur moi les kili moi li bimba mais des reines wana ezalaki na no reine physique te ezalaki reine spirituelle simanango insali que non tango yinyo wana insale mena monde physique Emmanuel kombone ya solo abota manango c'est comme yo bakoki kwa bengo Yves Yipan mendesko yo bamasa mesusu pe alo le bale bamayo kombo mususu sobriquet tango abota mena mokili sobriquet na yende alors les tango yo ba initia qui est na ba 3 rois mages pona Jésus azala initié kombo ya botameli ezali Emmanuel mende kombo na ye ya baptême Yoshua baptême wana nanya pesa ki ye baptême tango abotami 3 rois magiciens moko awuti Asie moko awuti Afrique moko awuti Europe Balthazar, Meshach, Melchior, bangomi Satu, bazaliki ba roi ya ba magicien. Mais dans le monde physique, non, jamais nan. Donc, nan tout le monde roi alors les magiciens. Est-ce que ba roi magicien alors les bazalaka? Oui, dans le monde spirituel, chaque continent izalaka na chef spirituel moko yo arenyaka sira on a plan invisible magie et l'axis seulement nini connaissance pouvoir sagesse alors les rois magiciens wana bale wuta ki na monde physique koyote bale wuta ki na dimension mususu bale bimi na monde physique bayaki kaka précisément pour na baya nini ko ali initier Jésus parce que Emmanuel wana missionné ezalaki tellement vaste comme il y a na monde physique et sengeli déjà bali initier bali les protéger et essayer prenaye mais eloko moko batu ba bosanaka tango yo décision ebimi keno sengeli Emmanuel ya na mukeli donc Jésus a bota manamo keli Lucifer pe na monde na bango bali nzwaka mwasi moko bali sangisa ki ye rapport na chacal na les loges noires bazui mwasi basangisi rapport na chacal mwana wano yo botamaki pe na nini même date sur Jésus botamaki décision ezaki que non mwana wana a combattre et toi la Jésus parce que lingaki ezala des toi lingaki c'est quoi les battre spirituellement alors même date nani mwana ya diable ya botamaki même date Jésus a botami nzambe ya installe la force ya ba adversaire na biso pona kwa li pesa biso avantage Hérode ayoki jalousie alobi que non bali boma bana nyoso ya mibali par erreur barata Jésus bali boma mwana ya diable wana kaka na même date batuna nous peut-être va yoka ngo été alors tango Jésus a botami ba 3 rois mages singala ki bali initier bali protéger bali consacrer bali wendre bali memaki or bali memi asson bali memi mir or ezalaki symbole ya royauté or ezalaki symbole ya pouvoir oyo ezalaka na astre soleil omona moi et mpelaka couleur ya or
La même chose, balingi kwa lelakisa ye que non o wuti na moi monde spirituel la moi bale benga kango tifret wana na dimension spirituelle nango tous les grands maîtres bale Moïse ba wuta na moi ba benga kango tifret bale grands esprits bale wuta kana moi bale memelier or symbole que non o wuti na lumière on bouti na pouvoir et c'est na monde physique au lieu de fendre on air ya chemin ya lumière ya on Jésus ako de bakeno je suis la lumière du monde. Alors symbole ya royauté or balé la kisi à 100 basali ba cérémonie à 100 wane la kisi ni à 100 ezali symbole ya sacerdoce symbole ya monde spirituel par là balé pesa ki Jésus pouvoir ya ko régner na monde ya milimo comme prêtre tango yo bale mpesier or bale mpesier pouvoir ya ko régner comme roi ya nini roi ya 4 éléments ya nature ya mopepe ya mai ya mabele na ya moto chaque élément ezala na conséquence moko na vie ya moto mai soki ezali na nzoto no ezali na problème mozala na problème à santé na vie na yo amour vous avez un problème ceux qui m'embellent vous avez un problème vous avez un problème il y a finance ceux qui moto vous avez un problème vous avez un déséquilibre il y a autorité pouvoir ceux qui m'ont les peuple vous avez un déséquilibre vous avez un problème spirituel concentration mayele. Alors Jésus comme roi, il fallait régner dans 4 éléments. Mais aussi, sacrifier sur yé et l'eau doit les baigner dans combat mire, parfait. Parfait, ils acquis parfait, yo, oui. Alors, Jésus, déjà, alors, ils allaient déjà symbole que non, oko kufa. Yoko ale kende na monde ya batu bakufa pona o te ya kabango pendant que yoko ale zala na bomo esengeli ozala na contact na batu bakufa prévane la Bible dit Jésus a kufa ke kende ko ale te ya na monde ya batu bakufa prévane donc Jésus na ngomba abimisa Eli na Moïse baoy bazaki ba ancêtre na trépassé to moni Jésus azali ko ale benga Lazare na monde ya batu bakufa aya na monde physique donc Jésus azwaka ba initiation na donc alors tango yazwaka initiation tango botamaki bale pesa ki kombo Jésus tango alors yazwi tout sonini baptême pas ya Jean initiation et pas ya Jean tango yo voix ndobi oyo azali mwana nanga parla ndesko bale pesa ki kombo Christ akomaki Jésus Christ parce que Christ ezali dimension ya kibonzambo elamuka kina katina. Voilà. Merci tous. Deuxième question, tu mélangeons juste la troisième question pour que tu connais rapidement parce que monsieur a mettre avatar normalement ya maman mais toujours kaka. Troisième question nanga yango yo pona lembi kokoma yango mona ko motinda ba vocal. Troisième question nanga yango yo. Na landis ko émission moko lisusu mettre alobaki soki mutu akufi akofinir kaka na kofuta mabe na ye parce que eza na ba ange oyo ya karma na ya dharma bakoluka kaka oleka na jugement ofuta nanu mabe na yo oyo salaki na sa mokili olinga te soki okufi okokita nanu na astral inférieur po ofuta mabe oyo salaki na mokili yango ngai siko nalingi naloba po nalandi maître abetaki sete alobi olinga te osenga pardon te okokita nanu na astral inférieur osouffrir ofuta mabe nyonso oyo salaki siko ngai alingi naloba ta Bible ezoloba biso ke Yesu akufaki po na masumu na biso pe bazoloba lisusu si vous confessez vos péchés il est juste et fidèle pour vous pardonner pe balobi nzambe soko alimbisi masumu na biso abosanaka sikoyo kolandisama maloba o maître alobi c'est que œuvre ya croix pardon des péchés o to senga keza nango na tina te masumu ango to limbisa na biso te ou comment côté on a vraiment ma tête est un peu mélangée nazoye bate sikoyo soki to kufuta kaka masumu tolinga te pourquoi to senga pardon des péchés pourquoi Jésus Christ a kufa ki kasi pona masumu na biso
Voilà. Deuxième question na ngai yango yo. Namona ka mettre la ta airshap moko ya pembe ezaka na mwa babar ya noir boy. Airshap ango namoni mama Shabani pe azolata ngo. Namona ki palata ki ango na funérailles ya mama Olangi. Ezalaka nini? Elinga koloba nini airshap wana? Voilà, toujours qu'il y a une question. Oh, tu cali prochainement, tu tinda aussi pour que Bandego Batala. Un peu confusion de côté ma makasi. Confusion de côté makasi, na likambo le maître. Na éviter confusion de côté makasi, na bassin nzambe, na bino maître spirituel, na éviter oyof sabisoni ni par rapport à la question Bandego Batuni. Merci. D'abord na l'insepeli na moni que non c'est vraiment landaka ba mission nga ngai mingi. D'abord esalaka esengo soki ki bantu bazali kwali kanga makambo na lobaka parce que la Bible dit mon peuple périt par manque de connaissances. Alors pour répondre à la première question na ko répondre ngo na verset biblique moko Jésus alobi boye soki ozali na likambo na ndeko na yo olingi onkende devant nganga nzambe pona ontia libonza soit onsenga bolimbisi mpa ya nganga nzambe dès que okomi devant temple makanisi eyeli yo na moto nazali na problème na moninga nanga kota na temple te déposer libonza na yo na mesa ya temple na se wana zonga bongisa na moninga na yo soki obongisi na ye soki alingi te obengi ndeko mususu pona boale bondela ye soki alingi te wana ndesko kozala likambo na ye nsima nango oye lisusu na temple obonzeli libonza na yo. Donc Jésus alobi nini ezali teke ozali na problème na motu oboyi alors alekwa limsengi pardon supposons zone ali yibi motu mbongo na lisengi pardon te nabi te na ko senga nzambe pardon nzambe limbi sanga na li dijibaki en tel mbongo mende en tel alukaka mbongo ayebi teke yonde mutu o yibaki même ata osambeli ndenge nini nzamba ko limbi sote parce que pesi procédure et sengeli d'abord soki mutu wana zali vivant ko aller réparer physiquement si manango ngo kokia lora le ko aller senga nzambe bolimbisi soki o sali inverse o kei kaka mpa ya nzambe pona pardon mende muto yo osaki mabe o bongisi te nzamba ko limbiso alors te na le yebi ndeko moko alors ndeko wana afandi na mwana boye balizaki un problème na voisin na ye azui amoni mwana voisin zali kwa likende pembeni ya c'est petit comme azali na problème na voisin abeti kara mwana voisin azinzi na kati mwana voisin akufi voisin yebo ya luka mwana bayuki kara sola mutakufa azali na nini mais ye na montema na ya yebi ke ngai na mona katière mwana na zaleki ko alezinda eleki ba mikolo voisin ke ye pa na ye pa ke ye pa na ye je pe bali azobota te azali ko ale ensemble la au nom de Jésus mais mwana azo yate pona nini même ata ta nsambeli mwana akoyate ti jour oyo akoluka voisin wana physiquement amoni ye jalobi na ye ngai na mona ki ndege mwana azali kwa likene kwa likufa mais nasala ki ngona nko limbisanga voisin ko yoka pasi esengeli ansa le fort à convaincre ye soki voisin wana limbisi ye nde sikoyo nzamba ko yoka lo sambo na ye aussi longtemps. Bon, supposons que nini voisin wana kufa. Soki akufa, esengeli andima akende na tombo na ye. Asalisi moi ba misala. Abongiseli Pierre tombal. Donc soki o réparer nanu na mutu boye physiquement te. Même ata osambeli nzambe na pesika ke simple ya mwali nsala nzambe wana. Asambeli li pona mutu boti. Mais ye moka zeko sambela leli ata ndenge nini nzamba kwali pese te pona nini nzambe atia ba loi na ba norme soki obuki loi wana même muta mokili ba corrompaka ye nzambe jamais ba corrompaka ye nzamba zaye na tina ya ba pardon na bisote azali ndi alors na tina nde nini to changer to réparer parce que aldobi nini
nzambe aza nani aza moninga nanga dès que nasali yo mabe nasali nzambe mabe mais soki nasali yo mabe nake nasengi ko na likolo nabongisi na yo te mais na libongisi pe na nzambe te wana ezali hypocrisie wana première réponse mpona koalere ale pondre ye que non pardon et comme pardon ce qui réparation esalemi si malango rappeler nzambe wana nde sikoyo ba les 24 veillard re ba ko aller nsala que non mabe wana ezongi lo alors te mais nde soki yo aurait parete osengi kaka pardon contraire ba ko accélérer o lingo lingate avant que o longa na mokili o futango ba benga ngo karma mabe na biso to futaka babenga ngo ba karma malamu na biso babenga kango ba dharma eloko moko te elongwaka na mokili sans que subir influence nango malamu no esengeli subir influence nango mabeno pe esengeli subir influence nango pour la deuxième question il y a écharpe de même que d'abord écharpe chapeau où echanzaka nzambe te nzambe atikali nzambe nzambe azali esprit mais nzambe nde achanzaka ba matériel donc de même que monganga bayebaka ye na elamba na ye ya baminganga avocat bayebaka ye na elamba na ye ya avocat karatera bayebaka ye na kimono na ye journaliste bayebaka ye na micro na ye cameraman bayebaka ye na caméra na ye la même chose na bonganga nzambe moins symbole pona koyeba kino batu oyo bazali na bonganga nzambe ya bana Israël bonganga nzambe ya bana Israël symbole nango esalaka nini talit soit kupa alors bonganga nzambe ya ba nini ya ba musulman esengeli pe elamba boy bonganga nzambe ya ba bouddhiste esengeli pe elamba boy ezali kaka pona kwa le caractériser famille nini ya bonganga nzambe ozali mais bino nyoso bozali basala nzambe dès que nzali boy babiki non azali na bonganga nzambe ya bokoko ya bana Israël na kati ya bokoko ya bana Israël Jésus pe aza na kati voilà un peu. Voilà, merci pour terminer avec toi. Ni nous la bande de Kobata la biso et puis na ligne pe sa numéro de téléphone pour que tu kabana tout comme na mopandi à maman parce que les le monsieur za yo déjà maman. Merci d'abord na ko do bana nzambe keno zanga nyoso kasi kozanga connaissance te pe alors nazali na sengo mama botaki ngai physiquement ngape sikoyo mutuna botiye na monde spirituel parce que ba les passé terre belé bazana mboka na biso pe libanda na ba prophète ngande mutuna fungola bango misu na le ngolo nzambe na le enseignant bango na initia bango alors dès que alors les ni maman na ba test nyoso asala ki spirituel alors et monani que non a koki kosa de nzambe par là sengela ki na consacrer créer comme évangéliste pour na pesa quand même enseignement ngai na pesaka alors na les années na conférence moko ya ba miracle na ba délivrance et comme ça les 18 na les 19 ya mois oyo alors pona bato oyo bazali na mboka ya libanda même ata ozalite o koki kwa le tindelanga photo na yo na WhatsApp plus o fan na yo choix monter zali faire c'était photo na yo posa na yo comment kaka posa mibale date de naissance photo na yo alors kombo na yo na numéro na ko pesa alors yeba que non na ko salelo ba prière nzamba za na frontière te côté ozali poso yo ou comment ki nzamba ko visiter yo ko zongela pona ko aller témoigner numéro ya téléphone ezali 81 611 867 81 611 867 pe alors aller na les tikele bino mananga pona bo aller poser di alors les balles question azali mon sale nzambe moko ya ngoya yeba kaka mama ya maître avatar ko zalandeni voilà un peu merci mingi voilà merci tika biso momuke to continuer na mama mama évangéliste to so benga ebongo
Et maman, boni santé et puis à Libota Mobimba, évangéliste Honorine, Bandeko Batala Biso, ben on se présenter d'abord Yomoko et comment aussi au Bota Mwana Oyo Avatar, Lelo Azo Sala Musala, Yanzambe na mokili ya. Merci beaucoup. Asepeli makasi na ba question na no poser wana po yeba yango. Et puis na sepeli lisusu ke na bato bakolanda bayoka mama ya maître Avatar ndenge azako loba. Eloko ya liboso ezali ke Avatar aza mwana ngai misatu. Aza mwana moko mystérieux. Mystérieux na façon nini na ndenge ke différence ya ye na mwana ya mibale eza 7 ans na kati. Na 7 ans wana nazalaka déjà déclaré que nakoki ko bota lisusu te. Et puis nazalaki na kondima ke médecin a déclaré a pesi mikanda nyonso na yebi ke bon nakobota lisusu te. Mais nzambe na mabongisi na ye papa na ye azalaki na kondima ke tokobota. Papa azali jusqu'à maintenant? Papa azali. Azalaki na kondima ke tokobota. Mais ngai tellement nazalaki na confiance ya munganga nayebaki ke tokobota isute na lobaki déjà naza stérile. Ye patali papier alobi stérile wana eza ya papier. Mais oya nzambe ekotikala kaka na nzambe. Papa azalaki na foi makasi koleka ngai. Après 7 ans, nzamba ekosala ke nazwi zemi. Tango nazwi zemi ndimaki te ke nakoki kozwa zemi lisusu. Nazalaki vraiment na baduti po balobaki na nga na munganga ke esika obana bafandaka eza esute si baby. Alors nakoki kozala na zemi te. Tango nazwi zemi wana, tango munganga yebisinga après 2 mois et demi na lobaki te malamu balongola. Po mwana wana kofana na libumu ndenge nini. Mama nanga meme ayebi. Na lobi te zemi ne fo elonga po mwana fana na libumu ezate po esika bana bafandaka ezate. Mais lokola papa azalaki kaka na foi atikalaki ngai tante azalaki toujours serré na ngai po amonaki penza ke donc oyo ya aza koloba nga naza koyoka ngo te po naza na confiance ya médecin nga pe azalaki médecin oyo abotisanga déjà mbala mibale. Naza komona eloko ya nzambe. Mais nzambe na mabongiseli na ye aye kosala ke docteur alobi te oyo nzambe asali zemi wana ekofanda mais kokola mingi na kati te tokobimisa yango tokotia na couvese. Avatar ndenga za wana akoli na couvese aza bébé ya couvese. Wana zemi ya combien de mois déjà? 6 mois nde babimisaki ye volontairement na médecin. Ezalaki te ke nazwaki shock to nini nde abimaki te. Hôpital ya munene mboka na biso. Hôpital ya munene, hôpital ya mama yemo. Na mama yemo nde docteur Ochudi alobi te fo babimisa. Grand docteur Ochudi na yebi pima ba centre na belé na ba bon marché. Voilà, gêné. Na Zando même aussi centre Ochudi nde mutu abimisaki ye batie ye na couvese. Na couvese wana salaki 2 mois akoli na couvese. Abotamaki na 1 kg 900 acheté tina 1 kg 100 loko ya poids 11 ti abandi komata ayeko ka 2 kg nazonga kana ndako na lali na ngai na ke koyoka résultat. Alors toyeko tango to mukola ko bima ba camarade bandeko tu bayebaki date na kobima la mwana. Donc na ndako ezalaki lokola fete kozala kuna mais papa azalaki te azalaki na poto. Na yeko tala mwana nga za ya mukebwe batu nyusu bamona te jamais na kosi date na lobite docteur alobi bato ba ko zonga no hôpital lobite docteur alobi to bimeso lelo te to bima après 3 jours bato na bazongi na bima na Avatar lokwa na yaki na mwana kilo na bakamara nga bazongi na biloko nyonso na ndako na bandeko nga na bima na ye wana tozaki kofanda na kauka na ye na koti na aveni ta na kiti na taxi na koti na aveni sima station essence oyo ya kauka wana kota Jean-Marie le Koula sikota na bongolo kasi kota université sikoyo na ye na koti bato bakamwe mbala mona koti na ndako na mwana direct na ke na berceau na kati ya chambre
ngamoko na yaki na foi ke mutu asimba mwana nanga te amema ye te mpo docteur alobaki ke mutu amema ye te aza allergique. Bon mutu wana oyebi te maboko na eza ndenge nini tout ça omoni ke mwana il faut kobatela ye makasi. Meme mama nanga ayaka asimbaka mwana nanga te me bokilo nanga te mama nanga kutaza koseka telinga bi mwana ngo pe osala fière bamema ye te azeni kutu pe munene te. Allez, après wana tosali 3 semaines. Maintenant 3 semaines wana docteur Ochude a voyagé. Atiki ngai na maboko ya médecin mususu ya pédiatre. Alobi il faut nakendeke na mwana batali mwana azana mai na kati ya libumu. Il faut babimisa mai wana. Pédiatre wana alobi te il faut nakende na mwana basala kai kiné par jour 6 fois. Donc ba gymnastique ko azosala donc ya bandango na ki bébé. Toke na ye na kiné babandi ko sala ye ba gymnastique. Ba gymnastique wana baza ko sala mwana ngamoko na yoka motema mawa pona mwana nga muke akubukana. Nzoka ba gymnastique wana amelaki ndamba mai ebandi pe ko bimisa ye. Ba makolo ba bendi maboko. Ba bete tolo lokola mbunda ba balusi na mukongo ba bete lokola le ba kinésithérapeute ba yebi ndenge ba bébé oyo basala ba gymnastique. Or ba gymnastique wana baza ko sala mwana eza ba gymnastique oyo mwana botami na déformation. Or ye abotamaki na déformation te. Mais docteur wana azosala ye ndenge wana. Na kendeke 5h30 na mama yemu na zonga à 18h. 6 séances par jour. Donc première séance est à 6h30. Basali jour à liboso, jour à mibale, ya misato, ya mine. Pendant 4 jours, 5e jour, ba komelinga ordonnance, soki na komi na ndako na pesa ye bakisi. To komi na ndako na zwi kisi. Na pesi mwana memi mwana bo mutu na ye awa na liboko na ngai. Na zwi kisi liboso na medicine. Na zwi ya mibale na misa. Ya misato na moni nerf na ye ya mutu ya katikati ya na liboko na nga et s'est arrêté. Et ça l'état. Na tindi nièce na ngai, a nièce ngabi bengela ngai ya mado voisine na biso. Ayenga bi na molo kwa mwana wa piqué crise. Mbala moko mwana misu eke likolo. Oya mwindo zomona esute lele mo bimi mwana ti awa. Mama na lobi te apike na e crise te. Apike crise te. O te akobonga na ye kaka alinga zwa mwanga bite ozwa mwana ngate. Na simbi mwana. Na bima na ndako papa nazala na jipette oyo jipon biso ba mama tolata na sali pota. L'air na boteki nazaki na 25 ans. Na jipon na bébé na libaya likolo. Nzoka liputa ese kweyaki na émotion. Nga na bani mbangu na dusoli na kauka pono bima station wana yolo médical docteur Omanga aza en vie. Na katisi na kena epa ya docteur Omanga na komi kuna boye kokoma na komi ba infirmière wana batali batali mwana mwana ngwasi akufi na yeti ngalo bi no mwana nga akufi te ba médecin musu ba yeba tali mwana te to matana ye kuna pas docteur Manga zaki na premier niveau et comme que tout juste 19h na ye ya ko arrêter consultation nini ya pédiatrie. Mwana moko ya 4 ans zaki ko consulter ye mba moko atiki mwana mwana kuta siliki docteur zo sala mwana ngamba moko habité ozana no cas grave atali mwana docteur wana atali docteur Manga na miso ayebisi alobi maintenant mwana oyo azate asa kufi sala papier na basigne sala papier akene kotika mwana na morgue mama yemo. Docteur Manga siko atali nga na miso atuninga mama est-ce que mwana akufi ngabi no mwana nga kufi te akufite suko asali nini onezaka foi ozaki nango kati wana zalaki nango na kati na lobi te mwana nga akufite apike crise docteur abi ozasira apike crise ngabi oui nazasira apike crise tango na melise kisi nde nerf na ya awa ya mutu esa arrêter na liboko na ngai akufite docteur atali docteur wana muso ayebisa lobi mais non mukolo mwana oya boti mwana abimisi ami wana na mukili azana kundima ke mwana akufite pona ni yozo kanga mwana akufi bon mama to ko traiter siko mwana bazwa maître avatar batie likola mesa babande kotala batie awa na mutema eloko ezate nzambe na babungisini naye ayukisaki docteur Omanga soni te
mbala moto tala kaka maître avatar afongoli munoko afongoli munoko penza ngana kati ya mutema ngana lobi mwana azokata mutema mbala moko lele mondenge bimaki na kudu ezongi docteur wana azotala kanelo mbala moko na lole ndenge zongaki wana akangi munoko normal afongoli miso oyo bambuma ya mwindo wana ezaki na ese baluka ke ebandi kozonga yango moko ti ezongi normal mbala moko ta réaction ezaki ndenge ni tango omona te ngana kotala kaka longi réaction ezate nini te donc nazotala kaka namoni kaka bani kosala ok tanga bani kosala ok ngai po na ngana yebi ke so muta osala ok alingi kokata mutema donc mutazo kufa nzoka nde ok mususu peza la ka mutazo zonga na tie maboko siko na mutu docteur lobi nanga madame otebwe po nani ngana bité docteur osala ok lobi mais non soka sele ok tika ya sala ok aza mutu akalati mbala moko aza mutu akala mbala moko ngana tali na seki pete natali mwana na monika ok sili mwana mbala moko abani kopema normal na ba 6h30 sikoyo tango abandi kopema docteur sikoyo mbetu mwana yalaki yango docteur yena suka fani ngada banana zaki soda na telemi yao sikoyo atali mwana ndenge operlebi oh seigneur nzambe ayoki losambo nzambe wana asali atalinga madame qu'est-ce que tu as apporté nga sokona mitali jipon na benda dra ya mbetu mususu na mizipiki yoka ye oh madame tika kaka depuis l'aube na buto zalaki no kaka na jipeti na yo oyo na kangi na yoki soni wana koko na yo ya boti tata na ye aza koya na tongo bakende koyebisa yeke bamemaki mwana kuna na hôpital mwana apikaki crise mwana kufa kaka papa na voyage mamele aye koko na ya mwasi aye koya aza koya pona kokoma na nini na yolo medical terrasse ezalaki wana ya mwa munene soki pa amonaki te nini adinda na kati ya terrasse tiawa mai ya verre wana elati ye nzoto mobimba tango babimisi ye na bainfirmier batuni mama likambo nini ozokende wapi alobi te bayebisi nga baye na koko na ngai awa sikoyo alobi bakimi ne mbangu balobi soki akufi yabi te mwana wana oyo akufaki lobi ase alamukaki me mwayo mona ye boye eza te mpo okomona ye te zonga okende kochange bilamba mama wana aboyi kozonga afandi na porte hôpital na bilamba na banani bamataka ezotambola ye na nzoto après nzambe wana aye kosalaki mwana sikoyo akomi normal azongi bakomi kopesa sikoyo bakisi ndenge bana nyonso to babelaka mwana bani komatisa kaka bakilo toye kobima tokomi na ndako nde histoire ya maître avatar ya kibebe voilà ebila sikoyo kokola na ye eterna akendaki ndenge nini epai wapi oyo mystère eyaki kosalema mystère na ye ebandaki aza na 3 ans 2 ans et demi ayebi koloba malamu te ayebi koloba malamu te ayebi koloba malamu te azalaki komona deja makambo ana koloba maloba ezobima te nali kukumane kaka malamu te mais amoneka mwana ayebi koloba malamu te na 2 ans deja ye ayebi koloba malamu te mais ayebi kosambela ayebi koloba malamu te mais ayebi kosambela soki mopayo ye na ndako na biso ye akozala na pesi yo mbote sila ozela ntango na koservir yo mpo na ndako na biso ezalaki principe soki mopaya ye ifo alia zwi biloko toservir ye sili ye akobatama nsima ya porte ndenge porte eza wana abatami wana azotala soki amonika mopaya wana asimbi fourchette akati eloko abimi non attends tu n'as pas prié allez ayebisi mutu yesu asimbi mutu wana akangi misu ya mutu wana asimbi liboko mutu wana esimbaki fourchette asimbi yesu kwa asimbi amen amen kama mteyokana amen kaka mteyokana et puis esili abimi na libanda ke kosakana mona kaka mutu yango nono
pokoma nanga muso babenga nga mingi nono. Nono. Yango yo bota oyo aza pastere, aza mutu akala, so obi aza meselabe. Ngana lobi asale nini? Alabi me yo zalaki te. Mwana ya wapi mili soki na sima porta wa. O ngana sambeli te, asimbi fruchette. Mwana tena una bandi kolia te, akangenga miso asambeli esili nda bimi aki. Nga bongo yo pe vraiment na benge, jipe yaka e. Na yebise nga bi vraiment. Yo penzo yena ndako penza, meselabe azawana, yo banda kolia penza osambeli te. O natuna, il n'a pas prié, moi ya ti oui. Elle mange seulement. Nga mwani basala kandenge wana te. Pauvre grand frère nanga moko mususu aye. Atie bilo aye na kabri na ya somba aye na ngwati. Atie na mesa. Ata biso ba mécanicien to kipaka tata maezate. Asali ali kaka banda kolia boya. Tonton Marcel. Priez d'abord. Déjà grand frère sa tcheki musu na kacha mnoka. Atali en tout cas mono ki simbi alors bien ngana osamba te musuneza na mndo yo moko sambela yepe asimbi maboko nuko nae po asimbe subi loko te asembele sili esili abimine libanda noko na continue kolia wana ba mystère aliboso ya mibale tozwi ndaku ya kufutela ndaku moko kitoko nzoka nde ndaku wana mukolo ndaku wana azalaki mama moko boye azosala na tango mobutu wana azaki na misala na ye ndako nga nazwaki nezaki loge me ndako kitoko batunanga na bakulera kotia menano batu bafana na kati te nazwi ndako tokoti mama wana dongi napesa ye confiance ke en tout cas openza mama na ngai soki nazati atangisaka bana na ngai na sima nzoka mama nazaki mama ya ba mystère ya mabe ndako biso tofande za loge mwana mona makambo tofanda kaka boye soko tindi na ndako mwana zotala bakaro nete za boye aza na place azonyata na place azonyata te bakaro na moye bakaro ezaka mwasi azobuka fleur muso batie basani ba dessin moko ya bongo ye akosote yango yo osotaka boye ndenge nini o mama mwasi wana alobaka batu alobaka moni nde mukolo lupanga oyo dese mwana likamni azana malaria nakene na hôpital batali mwana malaria pezanga kate ote azana malaria nga bite mwana za koloba loba tout ça eza malaria mukomso toke matanga balali na yaya na yaya liboso na chambre mama lupango wana na laki peke nake matanga yesu ko atikali ko renyete ndako wana ngana kangiango ekanga maka nzoka ndako ne fungwa maka ndako efungwami na mopepe akayena omwali ba photo ndenge za na mirbo nyoso ba photo donc mopepe ba photo etambola na kati ya ndako mwana soka lobi mama omwani ba photo yo ezalaki lobi awo moni atiaki yango ko nga mwana za na maladi azozo na ba traitement na moni kaka wana moyete ngate il faut tokende baninga bayebisanga bite mama moko boye azali mbikudi soko kena mwana kuna akomona ngate mwana oifuza akomina ndoki po mwana kokoza la boyete kuloba boy mais tango yaya na ya témoignaki ke mir omoni mir ndenge zabo elili ya mutu mais mutu azana ndako te bazaka bango mibale elili ya dese wana na mir ya mwasi wana oya bengaka moni mukolo lupangu na ngai wana na mir aza oya na maboko na ye po akanga yaya na ye na kingo koya po akanga yaya na ye na kingo yesu kasuko azui yaya na ye wana yaya na ye baza na différence ya 9 ans abwaki yaya na ye na se yana tomboki yo moni ndango tindika kwata yelo bite yeleni moni asa na mir tala ye alinga fino kingo yaya na tala pe na mire maboko ya mutu me mutu aza na ndako te mupepe ya modeli wana bana balala te nazongi 5h na wuti matanga na ye na fungola ndako boye bana mbala moko oya yaya ayebisanga bi mama cuisine na biso balambaka nakona na lavabo basokola basani na butu bazosokola to yoki pe batu bazosokola basani balambi batie biloko na mesa balie basilisi kolia
nga bano bazana maladi nake na bango so na hôpital malaria nzamba lobi bon lokolo zana tembe zela yo moko fo mona na miso na lala na ndako na chambre na mbeto kaka porte ya chambre boy mbeto angwana na lala na tem miso ya kokanga te na yo ke moninga mupepe saka libanda na kati ya ndako bango balali pongi mupepe porte ya chambre na kangaki efungwami mpenza fia mwasi akoti dessin wana ot biso tonyataka na se etelemi sikoyo ya mutu atelemi nga sikoyo na mbeto aye sikoyo na maboko na ye po asimba nga na kingo nga sikoyo nayebisi ye naza neutralize na mbeto moye natelemi eza te me nayebisi nga bi moni nga nayeki koluka ndako na mbongo na nga yo ozalaki na ndako me ozalaki na mbongo te nga nazalaki na mbongo kasi nazalaki na ndako te napesi yo mbongo na nga oza na droit na ndako ata moke te meme na bana na nga jamais mbala moko mopepe wa ekati natelemi natali bafoto ekwei likolo ya mesa donc mokolo wana nde nazwaki décision nalobi te ngai il faut nabima na ndako oyo na ndako wana na bima napesa franc belge mais nazwa garantie te nabeta mama wana akotaka koma 6 mois nazwa bafungola nyonso to ya ndako nabwakaki na fosse septique na ndako nazwaka na lemba nde oza komona ba mystère wana ya 3 ans. Voilà. Toko betango prochainement aussi oyo tikali pour que tozo s'appelle likambo ya ngonga boyebi la télévision eza pe makambo ya ngonga et maman lelo nini tindaki osalela nzambe et puis lelo mwana oyo moko boti akomisa yo évangéliste banda kala wana mama ozalaka wapi mama nono en tout cas epa ya nzambe azare ezalaka te nzambe aza na ngonga na ye oyo abengaka mutu ngonga oyo nzambe abengaka mutu bato bakomprenaka yango te nzambe akoki kobenga yo ata deva mwana moko ya moke oyo bato bakoki kondima te me lelo nzambe abengi ngai eseke na kati na ngai azalaki po soki azalaki te lelo nga nakoki kosalela ye te me lokola azalaki na kati na ngai nde lelo oyo pe nabengami évangéliste pe wapi kaka na mystère oyo ya mwana na ngai ya fondation les grands alchimistes oyo lelo nakomi ke soki na évangéliser boye meme na bato mosusu meme na baninga na nga pe eza kosala eza pe kochange bato ebele yango wana esengo na nga ezali ke soki nayambi mosala wana nayambi yango na motema na nga mobimba na ame na ngai nyonso po nzambe wana ayebaki nga banda kala ayebaki kote nini oyo akobimisa me na kote akokaki kobimisa wana abandelaki nanu na mwana oza komona abandelaki na mwana me lelo aye kosukisa na ngai mama kozala évangéliste ezali ya kolokota te ke epoza l'évangéliste osala po lelo ndenge bato bakomi kosala bazokomona lokola mosala mbongo te eza mosala moko ya pasi ezali mosala ifo ezala kati na yo po soki oyebisi olikambo lilobo ekobima na kati ya monoko na yo ezala oyo ewuti kati na nzambe azala na yo po soki nzambe azali kati na yo yende mutu azali verbe yende mutu pe akobimisa oyo ekolendisa mitema ya bato pe ekobongolisa mutu. Est-ce qu'on dit d'abord nzambe ya avatar ou ya salelaka parce que tant des personnes bandimate babi avatar azali mutu bakisi azali mutu oyo akota bikota kota za magicien asalelaka nzambe ya solo te oza signe na nzambe na oyo ndimeli tandis que l'église était belé basé na nzambe belé ya mboka ya minene o nzambe azosala puissamment bazali pourquoi kaka choix ya mwana no moko avatar na ndimeli nzambe wana po nzambe wana sali ba épreuve belé na bomoi na ngai surtout na nzela na ye na ba lèvement oyo mutu mususu akoyi ko supporter te même bandeko na ngai bakokaki yango te me ngai nakokaki yango
ti koloba na nga ke mwana na ngai bakoboma ye jeudi pe na lobi boboma ye me ye azali mutu ya mbila babetaka egogo te nzambe akotikala nzambe bamessage combien oyo batindela ya koboma ngai me nazala na kondima ke koboma ngai okoboma nzoto kasi molimo te naza na kondima na nzambe na ye po nzambe oyo ye aza kosalela aza nzambe oyo alongoli ngai na makambo ebele ebele oyo soki na bandi kotémoigne tokosala ta sanza mobimba témoignage esilaka te. Voilà, alors message phare na église corps de Christ Mobimba bata la biso et aussi na banana nzambe nyonso o bata la biso oyo balandi biso mokolo lelo o yebisa bango nini surtout ba oyo ba perdaki espoir ba perdaki ke nzambe azalaka na mokili oyo ba lobi oyo ya mabe ba lakela bango nyonso tuna vina bango zo simba te o yebisa bango nini nakoyebisa bana na nzambe nyonso eloko ya liboso ezali bayebaki nzambe azali nzambe akufa te nzambe animbaka te nzambe azali soki ondimeli nzambe okomona baepreuve na yo kobundisama nyonso eza kaka te ke satan moto aza kobundisa yo te ekoki kozala bolembu na yo moko nzambe aza kolekisa yo na epreuve wana po oyeba ye azali nani soko oyebi nzambe na profondeur na ye okozala na kimia na bomoi na yo mobimba eloko ekoleka yo ezali te bana na nzambe bakangama na nzambe makasi po nzambe wana aleki nyonso po soko okangami na nzambe okozala lokola mama na maître avatar po mama na maître avatar akangama na nzambe nakangama na ye penza ke nayebi ke nzambe azali kati na nga nimbaka te alalaka te na ngonga nyonso nazaka ngbi lokola soda soki atelemi na position azalaka na position ata fumi docteur aye koswa na sali peka jamais koningana donc eza lokola nzambe nga nazana ye. Ça c'est bien. Et consécration le gars ndenge nini ozaki na banani oyo ba kosaki bino e nzela moko elekaki penza malamu elekaki malamu mingi na esengo bato mosusu bamonaki lokola ke est-ce que pourquoi mama wana koki kondima mwana na ye aconsacré mais ngai moko na nzambe na nga na yebi pourquoi na ndimaki yango mwana nga consacré ngai po na leki pe na banzambe ebele donc côté église oyo OK boza ko lukaka côté nini nzambe ya bosolo mais à la fin de compte ko mona kaka mwa likambo moko eza wana ezo pesa penza te na lukaki nzambe ya vérité na lukaki nzambe oyo asalaka soki yo po tosi na lukaki nzambe ya matindika te na lukaki nzambe asalaka otosi otosa mibeko ya nzambe po nzambe aza ya ba règlement soki yo otosi ba règlement ya nzambe te nzambe pa kozala pene na yo te soko landi ba règlement nzambe kozala pene na yo yango eloko oyo ngai na ndimaki mwana nga consacré nga. Voilà, merci beaucoup Nasuka et numéro de téléphone bambo te opesa manani aussi bato bazana ba problème prière pour na bongo sala benga na tikelo miko. Merci mingi na ba oyo nyoso ba landi ngai na pesi bango merci bazui temps ya kolanda ngai pe nazali kotika mukolo ya lelo oyo na lobi nyoso nga na lobi na maboko ya nzambe po nzambe wana arevelaka nzambe wana asalaka ba oyo nyoso bazana ba problème eloko oyo eleki nzambe ezate ba oyo bazana ba problème spirituel oyo eza kotungisa bango bazokoka kozwa neti ba solution te na ba solution na bango soki balingi kozwa bakoki kobenga na numero oyo 099 99 048 95 wana ezali numero ya mama ya maître avatar numero 099
99 048 95. Numéro na ngai yango wana. Merci mingi. Napesi bana na ngai nyonso mbote. Moye na tanga bakombo ezali te po bana baleki ebele. Po soki na tangi okombo mususu akoloba nga otanga kinga tendenge otanga me bino nyonso bana ya basi bana ya mibali na bakoko na nga nyonso napesi bango mbote mingi. Bisika bazali journée le kamalamu mpona bango. Merci beaucoup. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que... Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement dans CPLA TV. Oh mon Dieu. En profitez. Boya parce que promotion. Ah, et ça l'inde coupé la moto. CPLA TV. Wow. It's the best. Nathalie Makoma. À bientôt.